Scandale au centre financier pendant les travaux généraux de la justice, en présence même du ministre de la Justice. Une vidéo à caractère X serait diffusée sur l'écran géant a surpris tout le monde. La cause de cette diffusion n'est pas encore connue. Est-ce que ezali sabotage préparer qui a ngoto salama kindengona? Pourquoi est-ce que on a diffusé cette vidéo pendant travaux, il y a ministère, il y a justice. C'est ça que nous allons découvrir dans cette émission, mesdames et messieurs. Aux États-Unis, il y a alerte, alerte, alerte. Agence américaine de l'immigration et Pessimbela. Si et seulement si président entrant Donald Trump aux États-Unis a nommé Ndeko Oyo. Yaya, ata obota mwana na États-Unis, ceux qui ont allé dans Mukanda te, ont allé en ordre te, bako refoulé yo. Na mwana na yo bozongi na Kinshasa pesima mbaimbai. Or to yo kakake soki mwana abota ibongo na États-Unis d'Amérique aza mbalamoko américain. Est-ce que un américain serait-il refoulé na ba parents na ye ba étranger et pesi mutu ko soit yango to ko sola yango awana émission ya lelo. Jour pour jour, depuis le 15 janvier 2022, Tilelo Boye, na 2024, 2 ans déjà depuis le bébé LD Mambinza a été kidnappé, vendu, disparu. Et pessibiso mutu koso yaya. Bozoko pousse biso to lobo makambo otoko kolobate. Est-ce que disparition ya Alexandre vaut mieux que disparition ya bébé LD Mambinza? Kutu batu oyo ba enlevaki, ba kidnappaki bébé LD Mambinza bakanga bango bakota na prison. Pona nini bateka mwana wana pas homme fort. Homme fort ni na legi justice wana. C'est ça que nous allons voir si réellement la justice existe en République démocratique du Congo. Pourquoi est-ce que mwana edi azoko monde na te ba parents na ye bazali kolela mwana oya bagoya liboso ba bota ki na pasi. Justice pour LD Mambinza. Tokozongela ngo kaka na émission ya lelo. Je viens auprès de vous avec cette situation qui nous tient à cœur, cette histoire qui nous brise le cœur. C'est l'histoire de notre fils, au nom de LD Mambinza Mbikai. Cet enfant est victime d'un kidnapping dont les auteurs de ce kidnapping ont été arrêtés et sont aux arrêts et en prison même en ce moment. Mais le problème c'est qu'ils ne veulent pas dire à qui ils ont vendu. L'Afrique est-elle un continent à refaire? Parce que quand on nous parle de l'Union africaine, mais les Africains ne se soutiennent pas entre eux. Les Africains s'entretuent entre eux. Qu'est-ce qui se passe? Ça paraît comme si c'était une comédie, mais ndeko oyo, azali koloba makambo ya solo, to ezali ya lokuta. Tokozongela encore na émission ya lelo. L'Afrique est un continent à refaire. Pendant qu'on nous parle de l'Union africaine, entre Africains, on ne se soutient pas. Les Congolais meurent tous les jours, les Centrafricains souffrent, les Tchadiens souffrent, les Béninois souffrent, les Congolais souffrent. Si les Africains ne se soutiennent pas, qui va nous soutenir? André Atundu dévoile le secret, l'accord secret signé entre Joseph Kabila et Paul Kagame en 2009. Accord wana ilobaki nini yango Atundu ako expliquer biso awa ya Atundu fut un grand kabiliste yepe a tourner na ye Kazakh. Tokozongela ngaka na émission ya lelo. Tokokene bongo na Afrique du Sud pa wapi bandi buyaya bazotekela batu biloko ya kopola ezo bimisa bankusu ya bo sakana bamboka loso mena Sudaf basuki ya tangu ba mondengo wana ba lesi mundibu wana biloko na bankusu ye moko aoki somo ya tokozongela yango kaka na émission ya lelo. Voilà. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone. Soki ezotambola ba chéri bazokoya mayanga. Na retrouve douce tendresse affection epana yo. Nasalelo nini pondi make na kupendaka sana. Shita kwacha pelende.
Mbote na bino bande ko balandi ya radio loko télévision bisika nyos tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité bozali ko continuer ko pesa programme Oyo Radio Lokole masolo et pas wapi to kutalaka chaque fois pour na ko solo la makambo zali ko leka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek ozala na Kinshasa ozala na Buenos Aires ozala na Paris et si quand ozali ya bokota yebisa bande ko papa Fiston se abandi biso ya tongo le bokota bo partager to lobaka yango chaque fois ya makambo oto solaka awa soki esungi yo te peut-être tango yo ko partager et ko sungande komoko songolo et sikamoko pakala voilà. Tout le monde a information aussi la région prête à biso information automoni ango ba komi ango quelque part en source dans les émission Star plus insolitude insolide pardon voilà balobinini scandale aujourd'hui au centre financier pendant les travaux des états généraux de la justice en présence du ministre de la justice. Une vidéo à caractère X pornographique bien sûr serait diffusée sur l'écran géant à la surprise générale. La cause de ce désagrément n'est pas encore connue. Comment se fait-il que dans le centre commercial, ministère de la justice, en présence, il y a Mokondi à la justice, il y a une vidéo, est-ce la diffusion? Est-ce que c'est sabotage par rapport à Kambu Oyo, ministre de la justice, Moussala Kitoko Aliko Sala, Basali Angonanko, to ezali kaka imprudence et salami dengo wana soki imprudence mutu oyo azalaki na VTR mutu oyo azalaki na régie oyo fallait qu'il a lancé makambo wana est-ce qu'après paraki yango te tango baluaki batu ya régie oyo bako diffuser ba film bako illustrer na ordinateur est-ce que ba préparaki yango te ezali obli tondengeni to ba pesa ki mbongo peut-être aso baba USB ya sika ya utilisé ya kala ya oyo ezali pasi ça c'est déshonoré même ministère ya justice ça c'est humilié ministre ya justice pesa ngai pasi ya kosakala te na sina mona eloko moko ya bo esalama bongo na quelque part docteur moko na ndako na ye avandi série wana ezalaka série oyo bande kotala na ba CD ba YouTube ezalaki na nteke ba CD et puis que batu ba kotala ye papa na bango na mama ba kotala ye balingino to tia théâtre kotala azu CD ya théâtre likolo ba ta ba vidéo loin ba kapasa akoti si bo tango e bandi ya kosakana te feti donc il m'a kembese au sakate docteur a sauté a fi l'état où il y a un rappel n'importe quoi au final katabo donc katate moi attends moi une minute moi peut-être qu'il déjà scandale alors il faut être trop prudent. Je ne sais pas, on ne sait pas faire beaucoup de commentaires sur cette histoire. La éviter, ils ont eu imprudence. Est-ce que ils ont eu sabotage? On ne sait pas faire trop de commentaires. On va revenir sur ça dans nos prochaines éditions. Voilà. Tokenema moko na États-Unis d'Amérique to bane ko sepela awa Donald Trump abima Donald Trump oyebi yango ya azwaka mbala liboso déjà abaki make America feel great again azong sa États-Unis ndenge fa ka États-Unis ameka ki yango oui c'est vrai que économie ya États-Unis et mataki ya ko sakanate pour na charge économie ya États-Unis et mataki ba kanga ki ba compagnie mingi zaki na Chine kuna oye ba faire dépenser bango mbongo ebele kasi tango ya ko sala pona a doubler mandat azwaki mais bakataki to bango ndengo wana to baka azwaki te sikabwe azongi alors yebo ebiye makamba immigration a telemelaka yango la ndenga ko sakala te soki le batonga mur entre Mexique na désert wala na États-Unis c'est grâce à Donald Trump sikabwe le ko la jui azo se préparer à nommer mutu oya wumela na agence américaine de l'immigration oyo pena a nyonga bla doki ba étranger ya ko sakala te balobi ya mutu wa soki ba tieye na tête il y a agence de l'immigration américaine ya ba ko refoulé batu o bazali ba sans papier yo kota ya talati na tolobaka ya soko komi na mboka ya batu eloko ya batu lukamu ya liboso o lukana no mukanda soki yo keye parti muka ona fanda les États-Unis ba refouler ya ba ko refoulé et surtout chose grave eloko pesinga mutu ko soit balobaka soki na États-Unis oboti mwana mutu ya botabi na sol américain azali ba moko américain sika ba tuna ki ba tuni ye mutu no ya kasi soki mwana botabi kuna za américain bino ba ko refoulé ba para boti kana bébé wana ote na mwana wana peut ko refouler donc on va refouler les américains chez eux et pesima mbaimba ya yom dota la ngos aux États-Unis yebela ka vision air ya ngoyo partager vidéo oyo partager ya partager benga bandeko bana États-Unis bokota
mbote na yo BBC na États-Unis, est-ce que oyoki Malaika Maimputu, est-ce que oyoki batu États-Unis yebelaka kenaka luka mukanda bongisa mukanda na yo po mabe kokota ya mosakalate awa yo kaneke deko azoko expliquer beaucoup. Suivez. J'ai un message pour les millions d'étrangers illégaux que Joe Biden a libérés dans notre pays. Vous devriez commencer à faire vos valises. Voici l'homme que Donald Trump s'apprête à nommer à la tête de l'agence américaine de l'immigration. Tom Homan, 62 ans, a déjà occupé le même poste pendant 4 ans, durant le premier mandat de Donald Trump. À son actif, la mise en place de la séparation des enfants de leurs parents en situation irrégulière, un moyen de dissuader l'immigration illégale selon lui. Est-ce qu'on peut reconduire en masse des gens à la frontière sans séparer les enfants? Bien sûr. Les familles peuvent être expulsées ensemble. Pourquoi est-ce que des enfants qui sont citoyens américains devraient retourner dans un pays qu'ils ne connaissent pas? Ce sont les parents qui ont provoqué cette crise à l'origine. Entré au service de l'immigration dès 1984 comme agent de la police aux frontières, Thomas Homan aura la tâche d'appliquer le programme, je cite, de déportation de masse promis par le candidat. Ndeko oya lobi yango na comédie, mais il faut qu'on soit au sérieux. L'Afrique est un continent à refaire. Pour l'année à refaire parce que on nous parle de l'Union africaine, unité Cosmo Sangisi Afrique, Mobimba. Mais l'Afrique, le pays africain ne se soutiennent pas entre eux. Au Comona RDC guerre, au Comona Rwanda Obundisa RDC, au Comona PNTL, Abundisa PNTL. Pourquoi est-ce que vous nous parlez de l'Union africaine? À quoi c'est l'Union africaine? Ce qui Rwanda et ce qui Bundisa RD Congo, au Comona Tamutumo côté, au Comona ba pays africain te ba côté la RDC pour na ba pekisa Rwanda, ba kovanda nie. Au Comona pays africain kutu, azo préféré à quelque soutenir guerre entre Russie na Ukraine. A préféré à Kende soutenir guerre entre Palestine et Israël que à soutenir propre pays nabango africain. Rappelez-vous, bako kata bandelo ya mabele oyo ezalinde mindele mutuba ya kokata bakamwa. Sinon, nous les peuples africains, surtout noirs, nous devons être soudés, unis. Et c'est l'homme blanc qui nous a amenés dans la frontière oyo. Pas la bango ils ont dépassé. Tu peux voyager partout en Europe seulement la carte d'identité. Mais pourquoi est-ce que tu as un passeport? Un passeport, le code de passeport, est-ce que tu as supprimé un passeport? On nous parlait ici de passeport unique pour voyager partout en Afrique. Mais pourquoi ça ne tient pas? Pourquoi ça ne tient pas? Parce que les Occidentaux, ceux qui ont l'Afrique sera très forte. L'Afrique est un continent à refaire. Pendant qu'on nous parle de l'Union africaine, entre Africains on ne se soutient pas. Les Congolais meurent tous les jours, les Centrafricains souffrent, les Tchadiens souffrent, les Béninois souffrent, les Congolais souffrent. Si les Africains ne se soutiennent pas, qui va nous soutenir? Qui va nous aider? On veut les vrais présidents, on veut les vrais leaders. On veut ceux-là qui viennent enlever la corruption, on veut ceux qui effacent la guerre, on veut ceux qui effacent la mendicité, la pauvreté. Nous sommes un continent riche. Au moins chaque pays d'Afrique est riche. Comment on souffre encore? Les Togolais n'aiment pas voir les Béninois n'aiment pas voir les Sénégalais n'aiment pas voir les Tchadiens n'aiment pas voir les Arabes. C'est à refaire. Nous sommes un seul Afrique et on doit s'unir et se soutenir. Il ne faut plus que ça existe. On ne veut plus le racisme, c'est non. Tout est à refaire. Il faut tout refaire, même l'Afrique. Très forte. Alors pour éviter tout ça, l'Afrique, nous devons être unis. Unis à Kosakalate. Nous sommes unis en Afrique, je crois. L'Afrique est la première puissance économique du monde sur tous les plans. Parce que biloko oyo mindele basala la rakuna eza biloko na biso o bazwa. Je vais vous illustrer quelque chose. Toloba kitango yango ekoki bakozongela bakoko biloko o ba mindele ya biso ba yiba na poto ekozonga. Yoka histoire o amuke mama oyo a illustré makambu oyo mwana na ye abotama na poto makambu oyo amoni na likoloba te. Tolanda na benga mama na ensemble boka témoignage oyo mama oyo akoloba alongo na biso boanda biso. Voilà, tozi pona bino mama José ye azali bongo na Kinshasa kasi azali mwana ya poto ya
tongo na benga mama ya poto ya tongo to mwana ya poto ya tongo makambu oyo esalemeli epai ya mwana na ye moko na mikili ya poto mwana bota mwana poto mwana nyoso ya poto kasi tala makambu oyo lekina mikili ya poto tangu toyesa kabino ya nyoso tu omde basalaka technologie wana euta na Afrique bondimaka yango te kasi boyo kama oyo kosoloma awa mbote na yo mama José mbote tata Pelendi. Voilà, malamu, santé malamu. Très bien, très bien, très bien. Tata Kimbango azosala na bakoko. Voilà, tobengo na lombango awa apoza yaki na message ya kopesa communauté mobimba africaine na radio le collé na émission ya lelo. Olobi na absolument mama, qu'est-ce que ele on est na libota na yo? Na pesi na nubatenyo so mbote o basana ligne mbote surtout ba tetu na ba pasteur baya baso bakiti bavanda ba pasteur. Kota ba pasteur a réveil baso bakiti bavanda bayuka. Donc lobi wana merci beaucoup na ndenge opesa na parole na sana moi témoignage moi na partager pour batu bazana na ba perdition bi bazana na kulala ba pungi alors que soto lobi to contrôler ba pasteur to comment la plupart ba pasteur ba yebi na ba makambo basala me bango basana ngo na côté négatif. Na pesi batu nyoso mbote comme na mama Marie José na za diaspora na za na Kinshasa mwana ngai ikolekaki abengi ngai mama nakendeki babenga kinga na misala na sala ka ba ta consulta kinga na kende ko sala misala pour entreprise moko la côté qui faillite tango sali tellement musali zaki kitoko ba sepeli na ye ali ba matisi mama kamopa ya boss pe ya bukoko ya liboso mi ba sala ba entreprise ngo za père en fils non sikoyo basepeli bapesi makambu epai ya grand-père babi mwana na aza jeune mais en tout cas makambo asali biso na boîte tala bambuku mpe kendeke tala bamiyibi ya boîte tala bon en tout cas ye mo grand prêtre koko alobi te nga fona mona ye koko wana aza na 115 ans koko wana bafaculté nyonso tu esalaka te atikalaka na misu na matoi ayokaka très bien amonaka mpe très bien ayebisi mwana fo boyela ngai jeune wana ya na ndako amona ye nzoka nde ezalaki nango ebongisa mika ya bakoko na biso baancetre na biso ngai eloko etelemisa nga mpenza ntango nayokaki na émission osalaki quelle différence entre soki différence ezali na bamort na bavivant si bamort bazali na biso baafricain bamort nde moto basalaka mais telema biso bakotisa biso ya desela 4400 ans tala nanu pa bobungela 4400 ans eza pasi mpo bato bayeba ke bobungaka sikoyo mwana na ngai na grand étonnement akoti na ndako wana siko bayambi ye mpenza talaka bayambi ye mpenza na ndako ya bamindele na province na province ya bapoto kuna koko wana alobi nga ntuka bayambi yo na mayele na yo epate ngai mais sikoyo to bazosolola batie mesa baolia baomelaka nde ezalaka mwana azalaki na curiosité atali na deuxième salon na bango amoni banini barelique bakolakola yango na bamire akolakola na bamire ye alobi nakokosala na curiosité azalaka ninga mpe makambo bokoko to mwana abi eske nakoki kokende kotala na ngai babikeko na bino wana bocacata na mire abi vas-y abandi kotala ke kozala surpris amoni ekeko moko relique moko eza na kombo ya mama Botinga ye alobi natali bilo na bino nyonso me oyo elobeli nge eloko oyo kombo koko na nga eske bokoki kopesa nga ngo koko wana alobi te biso eza biloko ya bokoko na biso bakoko na biso moto batike na biso yango eza porte bonheur biso biloko bato mwindu biloko ya bato ya bato mwindu mundele alobi ezali richesse na bango soki toza na baproblème tobandeki bakoko na biso basalelaka baoyo ya bimeno oyo eza biloko bato mwindu eza biloko na beza bikeko ya bato mwindu tabite neti wana oyo ozoloba wana eza ya euta na Gabon eske bino baza bagabone mwana bino non kala pe makamba bagabona pe ezalaka te biso pe totangi baklasse ya bauniversité minene pe totangi toye comprendre que bino bosala usurpation ya pouvoir boyiba makambo ebele ya biso menga nasengi nanga bikeko na bino ebele te nasengi ka moko oyo opesanga ka moko oyo ya bite ngai pe fana tuna pe naza pe na grand frère nanga na kufa te azanana so na tuni ku grand frère nanga
c'est vrai que est-ce que yo yebi ke biso nyonso ba mindele na bato yebi ke ton ancêtre moko commun eza bato mwindu mwana biso bisi wana na yebi yango basololi na bango mwana pe aye na ye na ndako kandi ezalaka zomi na ye koko na pe mindele atikali mais mwana ntango classe ayaki lokola yebi mwa makamu na ye asala ba recherche na ye na babiloko ba bibliothèque ba Belgique wana alobi te ngai na kotika boite fona belela bakoko na nga bakufa alobi mama rappelez na nkombo ya koko mwasi na pese komba koko mama na ngai abiluba na mu bakran na bino na ndeko lubaka na pese kla tata na biso kla mama na sabite nga na kobenga kaka koko ya mwasi po eloko na moni za kombo na ye nde mwana zwaki abengi abandiko asali ba rituel na yete abengi na sombi tsamba ezalaka na nini na ba india ba tika yango ba ferma kango hermétiquement et garder sa verre nango tout asombi tsamba na ye na ba loi de collab makasu abeleli koko na biso bi koko ngai na kokama ngai na butami na poto me tala mekene na province mo ba koko baza mikolo makasi balobi ke biloko eza ya bango ekozala ya bango nde nini bango baza ba mindele biso ba tumindu bango bakozala ba relique ote ngasi ko na moni kombo patenga na moni eza kombo ya yo est-ce que soki penda eza ya yo ya ba ancêtre na bino manifeste toi en tout cas manifeste toi ngai na croya kana bino bakulu na ngana croya kana bino bo manifester mwana lobi na ekandi wana nda saka pesa ba tsamba na ye ateli kasu alali na ye l'équipe 2 jours atala kaka koko wana abengi habite pesanga ye adresse na bino zala côté ni mwana bi ouais zala côté bobo apesi adresse 3 jours après batapoto bayebi babenga kolisimo ezala kanino mo ya poste ya mbango baye na kolisimo wana eye baye kotikeli ba biton ba statut toutes les statues qui étaient collées na mur ba longoli yango ba pesi ba tiango kifunda petolubaka ba tindeli yango mwana tanga yango papa la bamuto ayamba kango mwana salaki te papa ya kise réception ayambi yango papa yebini to kwa yeta tata benga mwana ni tata nganga mwana msa linga makamo ofsade l'ancien temps ya besa ça anga ba biloko wana mingi ye kamta ni makanda kwa kazo msa bozo ngala boko bozo ba bale jo bakosa yesu ela kaite yesu ana mtu mwendo mwana kamta ni makanda kuna makamna yo wana tata la bango lubi tanganga so biloko nini za menene azo simba ona moni za ba bikeko mwana petangwa ye ayi kukuta na porte na ya chambre papa la bango telemsaki ka sac ya polisi mongo wana na sac na porte mwana pa fungule yango ebisi papa viens voir qu'est-ce que c'est tata la bango tanga côté atali abimisele bala moko oyo na kombo ya mama na biso moko na ngatala bi kasi kombo ya mama ba mama ti abivu justement na kiniki na province pa na kinako sa misala na sala ki bato entreprise wana musala la bango na sala ki bila ya nini ya nini ya entreprise na bango tala makamna moni tala ndira kino komona eloko yo na solo na bango me ya bana nga pa solo na koko na ya na yemo na kufite alors que ces derniers avaient 115 ans 115 na kufati miss donc alemba même miss mona ka makasi sikoyo biloko wana ba statue wana eza wapi na minute oyo esa nenda est-ce que botelegide mwana te aluka moyen pour ko transférer ngo ezonga na mboka te na yebisaki eboyi soki ekomi na ndako tia ntsamba sokola yango na ntsamba banda koloba ba pouvoir biso oya ba mindele esili tana bango esili pouvoir na bango esili ba pouvoir na biso fe zonga ngade na zo sokola ona ntsamba boyi ba pouvoir oya ba onyoso na zo neutraliser ngo etika la net ba pouvoir oya biso oya ba koko na ba salilaka ezonga sikoyo tsango kaka nyonso na bloc na oya biso na pe ya soki ya biso te na yebi pete soki ya nyonso biso na 3 place na yebi te donc sikoyo ngai pete na tuni batama yele awat na tuni bango mais qu'est-ce qu'il faut faire avec ba biloko la bité botika ngo kala ndako evanda na botika na ndako esenga bino loko liete botika ngo biso mo to yebi quand est-ce que makambo ekusala na s'il s'agit atang lokola mwana mususu ayaka mingi s'il s'agit ba pesi nzela ezonga wa ezonga so ba ezonga te egolimwa elimwa kuna ya se retrouver ali oya zo ndimaka te ki makaba pouvoir ya bokoko ndenge ekusala na ba biso ba africain lena chiko mwana na bota makunati
abota makonation na mtalaxi mais batali saka yo pe que président akozala mwasi mbala oyo ngala mona na ndoto que mutako ya na sima ya Félix akozala mwasi et que akozala na ba pouvoir wana akala akola musango premier ministre te mais président et mokonza mboka pinza. Voilà, merci beaucoup maman na sima ya Félix. Voilà, merci beaucoup le message est passé maman. Ba yo kabala mo ba pasteur. Voilà. Voilà, ça c'est pour vous montrer que non, c'est pas pour vous montrer que pouvoir ancestral ça dans déjà et robanda kozongo batala bana ba botami na mikili ampoto me badi komona makambo wana la linga ki mama yemo kaloba ai distribue oyo bomoni. Autre chose à présent. Voilà. Nalobaki yango na ebandeli André Atundu ozalaki bongo ancien kabiliste Sikabe ya Koma Tshisekidiste a dévoilé ba secret accord il y a 2009 entre Joseph Kabila Kabange et Paul Kagame. Bakora ngo zalaki nini? Nandi kolobate na côté la profondeur la lingala plutôt na ngo ensemble kasi pona nini bakora ngo soki zalaki malamu c'est bon. Soki zalaki mabe bandi maka ko signer yango pona nini? Pourquoi parce que si longtemps pour la dévoiler c'est eux espère nga mutu ko so yango wana. Sika boy bon bakor oyo président Félix a signé na Kagame pekaka oyo zanga na goma kuna o bakataka caméra mutu moko te bango ne surtout ezalaka bakor nini. Siko bogesa biso te. Bon, c'est ce qui président Félix a longwe et puis bon, attend me retourner sous Kazakh, c'est ça le mal avec les politiciens congolais. Fini avec l'Afrique des vieux. Fini avec l'Afrique des vieux. Beaucoup de gens ont l'Afrique des jeunes. C'est noté, ma amie, suivez Atundu. Toute l'erreur qui nous a entraînés dans cette trame provient des négociations avec le CNDP du 23 mars 2009. Vous parlez de l'erreur? C'est une erreur. Le fait d'avoir négocié avec le CNDP? Oui, parce que dans l'accord, ce n'était pas le CNDP comme parti congolaise, comme coalition des Congolais. En réalité, c'est le Rwanda sous le caparation du CNDP. Parce qu'il y avait déjà des infiltrés rwandais. Donc vous pensez que CNDP, M23 égale aussi AFC, les Nanga, non, les Corée Nanga? C'est une suite logique. Le parent, c'est le CNDP. Le fils, c'est le M23. Le petit-fils, c'est l'AFC. C'est Kagame qui a tissé toute la trame. Selon vous, lorsque vous lisez les accords du 23 mars des CNDP, pensez-vous effectivement que les Congolais, Joseph Kabila et tous les autres acteurs politiques qui avaient négocié avec les CNDP, donc les Rwandais, ils avaient trahi les pays carrément? Ils devaient savoir que le CNDP n'était qu'une carapace. La partie congolaise devait signifier, au moins nommer le Rwanda dans l'accord. Nommer le Rwanda? Nommer, désigner le Rwanda. L'erreur provient de la négociation imparfaite ou de la conclusion imparfaite de l'accord du 23 mars 2009. Lorsqu'on lit les accords du 23 mars, aujourd'hui, toute analyse politique est scandalisée de voir les contenus de cet accord-là. Alors, qu'est-ce qui pouvait justifier ça? Est-ce que c'était une ignorance ou bien c'était fait sciemment pour trahir? Donc la conclusion est celle-ci, c'est soit par naïveté, c'est soit par ignorance, c'est soit par complicité. En tout cas, rien ne peut justifier la pertinence de cet accord au regard de l'évolution de la situation du pays. Donc ça signifie que le Congo a été piégé dès le départ. Dans l'accord du 23 mars 2009? Dès le départ. Si aujourd'hui Kagame a pu exiger qu'on mette le FDLR, qu'on mette en équation le FDLR dans les négociations, c'est parce qu'au départ, nous avions accepté cet accord de M23. Est-ce que c'est là qu'on voit effectivement c'est que le président a dit que l'AFC est égal à Kabila et dans l'AFC? C'est une déduction. C'est une déduction. Le président a remarqué, beaucoup de gens du PPR, des FCC, des figures emblématiques, ils sont partis, des proches. Il n'y a rien. Et il doit y avoir certainement d'autres éléments. Pensez-vous que si on fermait la frontière avec le Rwanda, ça peut avoir des conséquences incalculables chez nous plutôt qu'au Rwanda? On ne peut pas faire une guerre avec de la compassion. Ah bon? C'est-à-dire quoi? Une guerre, je vais vous le résumer. C'est deux choses. Tuer, détruire. Si vous n'avez pas assez de force morale pour tuer et détruire, vous n'allez pas gagner la guerre. Ah bon?
Tuer. Tuer et détruire. Je l'ai dit, excusez-moi de... Tuer et détruire. Oui. Même sur votre... Tuer et détruire. Mais c'est ça la guerre. C'est celui qui détruit le plus qui met l'autre à genoux. Les Américains ont détruit le plus au Japon, ils les ont mis à genoux. Les Alliés ont détruit le plus l'Allemagne, ils l'ont mis à genoux. C'est ça. Donc par exemple, on peut détruire Goma là pour reconstruire ça après. Mais pourquoi seulement Goma? Non, parce que c'est là où se passe la guerre. Non, pourquoi seulement Goma? C'est là où se passe la guerre, de ce côté-là. Pourquoi seulement Goma? Mais si c'est nécessaire de détruire un pont, si c'est nécessaire de détruire pour chasser, on le fait. C'est ça les états d'âme. Ça c'est une question de stratégie. Donc vous voyez que donc pas de compassion. Ce n'est même pas à la portée de tout le monde. Hein? Donc il n'y a pas de compassion. On ne fait pas la guerre avec de la compassion. Est-ce que vous pensez que aujourd'hui on fait la guerre avec compassion ou pas? Mais je ne peux pas savoir si on n'attaque pas ici parce que le commandant des opérations a dit non, faut contourner parce que mon beau-frère est là, parce que mon frère est là. Non, je ne suis pas au courant de tous ces éléments-là. Mais je vous donne le principe pour mener une guerre à bonne fin. Donc faut tuer et détruire. Tuer et détruire pour mettre fin au conflit. Et l'accord va prévoir le moyen de reconstruction, le moyen de coexistence, etc. C'est un schéma. Hein. Est-ce que ce que vous dites là, c'est un peu partout à travers le monde pour gagner une guerre? Il faut. C'est un principe. Dites-moi, citez-moi un seul exemple où un pays a gagné la guerre sans destruction. Dès qu'il y a résistance, il faut détruire. À moins que vous décidiez de prendre la poudre d'escampette et de laisser les territoires aux ennemis. Ah là, il n'y a pas de destruction parce qu'elle n'est pas nécessaire. On ne peut pas convoquer un dialogue pour éroder l'autorité et la légitimité du chef de l'État face à l'étranger. On diminue son leadership, on diminue le poids du Congo. La proposition du dialogue qui cache un souci de partage de pouvoir, c'est une proposition opaque. Au moment où tous les Congolais veulent mettre fin à la guerre. Mais vous vous demandez, mais quelle part? Comment récupérer ce que je n'ai pas pu avoir par les élections? Comme Tshisekedi est en train de se battre, peut-être qu'il sera plus tendre vis-à-vis de nous. Parce qu'il a... Non, ça c'est du chantage, un vil chantage. Excusez-moi. Ce que Fayulu fait? Se comporter comme ça, c'est un vil chantage. Et c'est Atundu, est parti des Mobutistes aux Kabylistes, et aujourd'hui, il est avec le président Tshisekedi. Je suis Moboutiste. Séminariste, Moboutiste. Eh bien, c'est le séminariste Moboutiste qui a servi la République jusqu'à aujourd'hui. tokende bana moko na Afrique du Sud pa wapi scandale salami ya ba restaurant oyo bandi bubali ko sakana batu bo sakana ba pays musume keba ba pays lokola Afrique du Sud ba ko lia yo avant ko tiolia batu yaya na restaurant moko ya mundibu yaya batekela batu biloko très bien na ebite qu'est-ce que s'était passé ba bande yango kala to ndenge di biloko batekala na restaurant oyo mama moko aye ko somba biloko ya kolia kuna alia na tongo mama la meka afunga kata musunia soso bwe yaya ba nkusu na kati de boali komona ba nkusu ya pele ba nkusu e bele ya ko sakala te biloko ya kopola mama wana benga ba tu bazaki wana tala shop oyo magasin oyo sika bateka biloko kolia oyo ba otekela batu biloko ya kopola yaya avambila aya bakotela bango wana batu balai ko sala na kati basali ba Mozambique ba Sud Africain te bien sûr ba la problème te mokonzi na zapi o mokonzi mu ba benga mundibo ayi wana donc combien de batu balia biloko ya pola wana ba benga na kombo ya yo tekela batu biloko ya kopola o ze ya kopola te ze ya kopola bon yo moko lia ya ba lesa mundibo wana biloko ya kopola ba ngusu ale yango pe na kombo ya komio ezaki to côté mais combien de bateaux au balia biloko ya ndengo wana ba PC ba boko la bataille ya salaka attention ba biloko beko mikemike surtout ba ndeko ba na Afrique du Sud mais partout même partout mundi ba na mutute mundi bu pona ye mutu mwini ba ba katonde ba za mindele asa kutu munde n'est pas extraordinaire yaya munde n'est pas extraordinaire ayebi ke loko ya sama be ton na mona ba image abo et révolutionnaire kanga ma casta kantaka vidéo o salaka comment viral sur la toile oh petit film va simbisa téléphone ba bete ki bota na mutu to beta téléphone et loko wana e pesa e matanga ba mpesa na mutu langa e swaka mundibo sa ile kabla katelo kwa la ka sori ya ba lesa mundibo ala na lia penado ki bankusu après ba simbi pa mbila c'est pour vous dire ya ba libanais ba osaka la biso d'Afrique noire ba indien ba tuebele na ba pays mususu ba omekate ya vous devez vous prendre en charge moni awa population se prendre en charge bango moko nanu avant Mburamatari aya embe bino kuna kisasa indien
azobeta ndeko na bino marteau na chantier ba congolais boza ebele indien yemoko abeti muninga marteau botiki ye petit mille ko protéger ça c'est du n'importe quoi boza ebele na kati ya magasin ba ofuta bino ba miette ba mabe au lieu de revendiquer bovani nie bozo banga kimukongo pe le kati mawa mingi voilà exemple bandinga na Afrique du Sud ezali tout ce système là NT mais yaya la liberté s'arrache ça ne se donne pas l'indépendance s'arrache sauf qui to télémité yaya go simbati on va vous maltraiter tinati yaya voilà un peu l'exemple comment ça na Liban na Liban dans Liban Talande ba Turquie bazo séquestrer ba africain noir mais ba Turquie na Congo bazo tonga ba aéroport bazo zo ba contrat baza l'aise mais biso kuna ba séquestrer biso yaya vous devez vous réveiller prenez-vous en charge il faut une révolution pour tout ce que makambo sinon te mawatro o to loba kité to lobi yaya toti kala kala makambo ya biloko le makambo te ko loba yango yaya soki o somi pomme de terre yo muto mona pomme de terre te pomme vert. Oh, na tango akala na Congo to yeko mona ngini station na ville. Soki osala mutuka te ko lia pomme wana te, pomme vert. Bati yango na plastique bati ba glaçon. Zo ba glaçon ba ota mona ba pomme wana be pomme yaguna. Ba ota mona ba pomme yango yo. Soki omoni pomme côté bataka ba étiquette moko wana. Longo l'étiquette wana. De mona soko te mona étiquette olongo étiquette omoni lidus na kati ya kolia yango te. On ne sait pas bateau parce que lukani pa na biso misusu peut être ba serpent ba soya yango ndenge to la seki ba tomate misusu ba injecta peut être d'habiter poison toni je ne sais pas mais ce qui est na tâche moko boy et surtout ba fini ki yango na ticket ya koliate o to ba kité tolobi voilà yaya to sur la sika boy makambi ya disparition donc jour pour jour depuis le 15 janvier 2022 tisika boy ya to la 2024 déjà plus de 2 ans. Depuis bébé LD Mambinza ba levaye moi na ba levaye na kati ya lupango na bango na ebité mama za ki quand il était encore passé une année bazuye bakenda na ye bakenda côté kaye ya ce qui me cœur bat o bakanga mwana bazwa mwana wana bayiba mwana wana ba enleva mwana wana bakanga bango basambisa bango bosambisa bango nini bokondana bango na prison justice na biso ya deux poids deux mesures batu ba yibi mwana na encore vivante bakena ye ba sino bateka ba pesa na ba prix o bateka bana yaya botini de ko ministère de justice ba pesa na ba teka yango epa ya nani un homme puissant qui est cet homme puissant wana o aza puissant plus que la justice ya Congo yaya. Pourquoi justice à deux poids à deux mesures? Justice pour les bébés LD Mambinza. Papa na bango na maman ba leli yaya ba souffrant pour ba so mwana wana. Et puis ce qui me cœur yaya. Ba kanga ba assassin. Mais likambu o ya Alexandre Diengo Martin. Ya ngoto pesa siko ba ndeko mususu raison. O ba so lo bagano eza makambu ya molili makambu to ba ndengo vérité pour le bolinga vérité te bino. Martin Abungi. Accueilli quelque part, incapable de trouver, bah la président de la République, bah pesa bah cagnotte, bah mbonge bima pour na Martine. Est-ce que lié à Martine, ton enlèvement kidnapping à Martine, Alexandre, et ça vaut mieux que elle dit Mambinza. Moi na oya bébé, Martine kutu asa mukolo, Alexandre asa mukolo, aebe sika kendaki. Mais oh bébé ba zui mwana ya batu innocent to la ki sa na internet ba la ki sa photo nyo surtout mais ba kanga na ba assassin en fait ba entre parenthèses ba sio ba ko kidnapper ba no ba kanga ba biba ba sambisa bango to mona na télévision mais botangela biso kombote ya mutu ba teka mwana po ande est ba bino ko mona te ministre ya justice ozali wapi ministre de la justice ali wa psycho ba papa wana na mama wana ba komi na insécurité ba ekoloba ba tangi na kombo muto ba zo menacer papa wana ba ni ba bomaye bo fanda nie bo zela woka ba bomi papa Mambinza papa ya bébé o ba bunga ki wana et puis ba ekoloba oh non sorry papa non papa na bien en danger tangi na kombo ya muto azo menacer kombo ya muto un certain papi Sikatenda asa vendeur de véhicules na bandal. Papa tangi na kombo ya muto menacé ba otinda ye nani na otinda papi Sikatenda amenasa papa Mambinza papa oyo ba enlevant mwana na ye ba kana ba teka mwana quelque part na yo muto somba mwana wana tu es le plus fort tu n'es pas plus fort que la justice biso ba ozo ba voix ba sans voix crois-tu que
Ce que moi on a été, ce qui moi en vivant. Après ba parents a été parce que ba émission de ça sur YouTube etikala. Moi on a travaillé comme mkolo akoluka origine na ya bandeko ya YouTube, bandeko partout. Bon lembisi pour nini? Pour nini makambo Alexandre tout le monde a télémaki. Ya on ba YouTube oyo ba fait qu'ils ont mando ki to ngeni ba ya. Qu'est-ce qui est caché là-bas? Lien les alaki entre Makambi et Alexandre, eux c'est extraordinaire. Tout le monde a salé l'émission Alexandre. Balobele yango, Alexandre Mukoto, ça va analyse à marque de moi na futa ticket moko à côté la parc à Kenda et puis à mon anate. À Kenda. Pour la rale Kambouana, maman na ya ba yamba ti ba chef de l'état, ba pesa ba 100 000, ba 100 ba kayote belé et misa Makambi belé oya. Siko moi na ya muke ya bébé, ba enlever na ndaku na lupangu na bango, ba Kenda na ye. Maman porta plainte ba kanga na ba assassin na ba kanga ba bandi wala ba devant moi na wana botia ba ngona makala entre parenthèses il paraît ba misa tout moko wala cerveau montré so montré subinini maintenant ba ça il recours ba zongi ça na kasho ba za wapi bango moko ba oloba na kasho plusieurs makala awa ba kangi bisote to kende ko pemba ça veut dire que ba kobima alors ça nous écœure est-ce que ba ça na prison makala kuna tala kuteki tala kumamba. Papa Fistoto comparé comme Alexandre na bébé oui il faut la comparer Alexandre Moko tout le monde vient comparer naufrage ça la mara na clap qui vous kuna parce qu'il pas reconnaître maman Alexandre était il y a encore pousser biso ils ont poussé par tout sous pas que tout haut plus loin justice congolaise bota la kaya mwana oyo bébé na biso abunga bébé LD Mambinza bébé ya papa Mambinza bazwa mwana na pasi balela tinda na pesa ngo mwana na yé pas là qui fils unique de l'époque boté ka ndengwa ndeni. Pourquoi Makambi Alexandre tout le monde s'était soulevé? Est-ce Makambi ya bébé obotique de ka ndengwa ya ba kanga na ba assassin? Qu'est-ce qui manque na justice? Ou bien ba pesa kombo ya mutu wana juste ya biso za nani? Boboma komo na ye. Alors soki boboma komo na ye et comme ce que justice a deux poids deux mesures, n'est-ce pas? Passi. Tokoloba Makambi ya bébé oyo ti assassin à komona ti mutasomba ki à komona ba parents parce na bébé besoin ya bébé na bango bozongi sa bébé elle dit Mambinza ba autorité boko ta makambo ministre de justice to taki espoir pa na yo Constant Mutamba yo suki wa tala ba dossier il faut kolandela ba dossier européen na chef de l'état poids que assise à mandat na ya suka na honneur. Batu ba critique qui mingi déjà pour maman Alexandre ba pesi 100 000 pas maman Alexandre ba pesi ba 100 ba kanyo tebele oyo ba komi olia ba mbongo pa ba yiba mbongo ko senga ka mbongo na kombo Alexandre est déjà parti tout le monde a dit ebembe déjà on a fait encore de l'exploit tawa gezaki yete tawa maman ya confirmé que eza mwana depuis que mwana ça qui paye à son âme mais oyo ça nous vivant oyo bébé elle dit Mambinza bozolo bela yango te pour ani ba chers collègues de YouTube na télévision partout. Dossier à moi, on va bonner, bah parents n'aient pas les lits. Tout le monde va parents les lits. Et moi aussi c'est cette émission. Bonjour tout le monde. Bonjour. Moi c'est Monsieur Élisée Mambinza. J'habite RDC, Congo, Kinshasa et à Kinshasa présentement. Je viens auprès de vous avec cette situation qui nous tient à cœur, cette histoire qui nous brise les cœurs. C'est l'histoire de notre fils, au nom de LD Mambinza Mbikai. Cet enfant est victime d'un kidnapping dont les auteurs de ce kidnapping ont été arrêtés et sont aux arrêts et en prison même en ce moment. Mais le problème c'est qu'ils ne veulent pas dire à qui ils ont vendu l'enfant, mais ils reconnaissent au moins avoir volé l'enfant, vendu l'enfant, mais ils ne veulent pas dire auprès de qui ils ont vendu l'enfant. Donc tous les jours nous partons, ils sont déjà condamnés en prison, à la prison centrale de Makala, ici chez nous au Congo à Kinshasa, mais ils ne veulent pas dire exactement où ils ont amené l'enfant, sauf ils disent qu'ils ont vendu l'enfant, mais ils ne veulent pas dire chez qui ils ont vendu l'enfant. Ils disent que chez lui, auprès duquel ils ont vendu l'enfant, c'est quelqu'un qui a beaucoup d'argent, c'est quelqu'un qui pèse beaucoup plus et nous ne pouvons rien faire. Et puis là, ils disent même que même si on allait voir le président de la République, rien ne va changer. En prison où ils sont,
Ils ne sont pas en prison comme punis, mais ils sont en prison comme gardés. Et ils nous disent que le temps viendra où ils seront libérés, parce que la première fois, une d'entre eux, qui est la pièce maîtresse même, celui qui a vendu l'enfant, a été l'autre fois relaxé au niveau du tribunal. Alors on avait interjecté un appel et la dame a été récupérée, condamnée à 20 ans. Le problème ici qui nous tient à cœur, ce n'est pas le problème de leur condamnation, mais le plus grand souci pour nous, c'est de récupérer notre fils, de retrouver notre enfant. Alors c'est pourquoi je viens auprès de vous, chers tous, de partout au monde, de nous venir en aide. Si vous voyez ce garçon est à nous, c'est notre fils aîné, c'est mon fils, mon premier fils. J'ai trouvé cet enfant par la grâce de Dieu. J'ai eu cet enfant par la grâce de Dieu. Alors que j'ai fait des années, je n'avais pas d'enfant. Et les gens se moquaient de moi. Les gens disaient n'importe quoi sur moi. Mais par des prières et des sacrifices, le Seigneur a permis que j'ai ce garçon. Il m'a donné ce garçon. Dieu m'a donné ce garçon. Mais au moment où je vous parle, mon garçon que voici est porté disparu. Pas comme ça, mais des gens sont venus à la maison, chez nous à la maison, enlever l'enfant, aller le vendre depuis le 15 janvier 2022 jusqu'à ce jour. Et ces gens ont été arrêtés, retrouvés arrêtés, condamnés. Mais malgré cette condamnation, ils ne veulent pas nous dire exactement où ils ont amené notre fils, chez qui ils ont vendu l'enfant, parce qu'ils disent qu'ils ont vendu l'enfant, mais ils ne veulent pas nous dire auprès de qui. Auprès de qui? Alors c'est pourquoi vous nous voyez venir auprès de vous, solliciter votre aide, votre soutien, que vous nous aidiez quand même à retrouver notre fils. Je lance aussi ce message au premier citoyen du pays, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, au ministre de la Justice, son Excellence Constant Moutamba, de pouvoir intervenir. Prenez, sentez quand même cette douleur de parents. Ayez pitié de nous. Nous souffrons, c'est tous les jours. Je peux vous dire que il n'y a pas plus longtemps que 2 jours ici, j'ai connu un accident. J'étais renversé. Pourquoi? Parce que des fois, je marche en route et la pensée ailleurs. Donc, nous risquons beaucoup. J'étais plusieurs fois menacé par ces groupes de gens qui ont kidnappé mon fils. Il y a une partie qui est en prison et les autres qui sont à l'extérieur, notamment M. Papi Sikatenda qui est revendeur de véhicules d'occasion au niveau de Inga à Bangal. Et plusieurs fois, les messieurs m'ont envoyé des bandes criminelles, m'ont levé, me tabassé, ainsi de suite. C'est pourquoi je vous demande, je vous supplie, chers tous, de nous venir en aide. Nous venir en aide. Nous voulons retrouver notre fils. En tout cas, chers parents, aidez-nous. Merci beaucoup. Nous comptons sur vous. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Voilà. Je crois que qui n'est pas parent, Baléli, continue à chercher. Alors, pour la recherche, tout ça, on a piste déjà. Bateau, dans la prison. Bébé, on n'est pas à Nani. Balobana, montant. Bateau, comme bébé, on s'occupe de $5,000, on peut combien. Mais pour Nani, bala xate sika oyo mutasomba bébé wana yo pe mutasomba bébé ya bato bébé ngo pe kitoko amakambo est-ce que soki bébé wana koli vous assure que akoluka parent na été est-ce que bébé wana asala na Kinshasa partout où il se trouve bozongi sa bébé ya bato wana to komona que justice pena ezali ya solo to suki a pona tongwa lelo yo mutota la biso ya soki ozali lisolo ya kopesa benga biso opesa lisolo na yo soko ozwi biso te komitungusama te tikira biso audio liso na yo toko bete yango kaka ndengo lito bete yango soko lito tanga kombo toko tanga kombo soki po boyi to tanga kombo te toko tanga kombo te biso to fonctionnaka ndengo wana. Allez, portez-vous bien, santé de fer à tous. Chap chap et tchara.
mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende we